Et c'est reparti, voilà bande de Kobalandi, na troisième partie. Troisième saison, il y a filmé la biso Ikem, Yende Mobundi, Ikem le dragon. Nani akolonga bitumba? Bitumba kasi tangu princesse alali azotuna. Oyo nini ko likambo nini? Eh princesse, likambo nini? Princesse azoboya libala na ba système. Ani nango ko ani nango. Oh. Daouda. Alobi yende alonga bitumba ya ba guerrier nyonso. Nsoka condition oyo princesse asengela ki basala ngo. Akanisa kika kam elombe mobali ya lingana motema yende sengela kia longa nsoka makambo tozo mwona nde mosusu tala yuka ngai yuka ngai okoki jame kopime la mokonzi na yo elengi nyonso wanazo senga yo kaka awa ndozo boya yo mwasi nanga moko okoki te bon. Je ne peux pas, na ko sala ngote. A koko sala te, na koko kate, je ne peux pas. Yo ko sala ngo. Pe na ko luka nyoso yo sala yango. Ndenge na lobi kaka, na jira ngo ko, banzamba mabele oyo, bazo yo kangai. Na kombo na bango, na ko benga nao na mboko oyo. Dala, na ko longola na kurona ngai. Na ko longola ngo, moto ko pela. Eh, benga na ngati. Na ko benga nao ko. Eh, bona babaje, oko bima pa oke libela. Eh bolingo na ngayo. C'est parce que na bimelo la na boto lelo ko lingo benga na ngai. Yaka kasi yaka yaka. Akasi. Bon sola ka no kite po anini. Ah sola ka kilo boy. Eh papa na ko bonga. Ah oka nga pe makasi ko toyo. Oh. Eh ye yonzo ka zo kosa na ndoto a baba. Ndoto bilenge sila ka noki. Ah. Nzoka ndazo lotaka bilenge ya princesse nzoka nyoso oyo nakata fond ya bitumba akanisi victoire za pa na ye nzoka zo kosa na ye azo kosa mana bandoto hey hey oh. Ah ah nzoka izana ngondoto eh ah pona nini ko pona nini fole na la mukana ndoto abo ya kitoko boye pona nini na la mukiko fole pa fole na continue pongi na ngana bandoto boye ma princesse nazako yapo na yo. Hey, ndeti kaka banje. Longa bitumba ndeo, ma princesse nazo ya pona yo. Hey, Ofi. Pardon. Ezanga ite yoka. Yoka nyembes, wana babenga kango ti jedi. Keba ti jedi. Oyo eza bitumba ya moto atike la moninga nzelate. Omoni moninga aza monguna na yo. Omoni moto boma ye pole kanzela. Papa za maladie, pardon, papa za maladie. Na kote ala ina nuna, vana kufa, pardon, zela na kene kote na papa. Karriere sili, loba lisusu. Nani akozala molongi na kati ya komba oyu? Lokolo, abendi lokolo. Transformation koma ka anakonda, kome anakonda. Asimba kanzoka anakonda. Nyoka ye, piton. Mwana na mwana bendana. Voilà batona bato ba yebe sika ba telemi. Flèche ya moto zolanda. Bandeko bangoni so babonga makia. Ye moyo keba. Toloto le panti moto. Voilà bakenda ki boni batika liboni. Eze wani ayebi ke mona na yepe na bitumba oyo akolongi sa ina banenge moko boyi. Bandeko keba. Atana competition nyoso oza mwana ya president federation me bundala no bitumba. Pour la ring, il y a des gens qui sont en ring, ils sont combattants, ils sont en ring. Colo Fédération, Colo Bassima. Ah ah. Ikem le dragon, 3ème saison. Nakatia Glive. Avec Didier Parfait, toujours sans défaut, sans tâche ni correction. Zéro faute. Ah, moi, si je suis Nakatia combat, je suis en Molongo à guerrier. Coup de poing, et botou. Assassiné quoi? Eze wane la mouki. Keba! Moto epela.
Donc eze wana zola ndangwa ndireki Wuta temple na ye amoni ndenge bazo sa sabango Nani molongi Keba ekomi sha Salom Oya azali bosona ye azali bosona yo kwesa ye Misusu nzoka nde esprit anakonda bakomaka kolata molimo wa famille na bango Nzoka bato mosusu nde boye Keba Kata ye kingo asasiye yo asasiye mbala moko Ah, okazi nini? Liboso nango telemi pona ko mater, okazi yo ndoko katanga carrière o suki, okufa, kende libela na nzela nanga lisusute. Hein? Na mona tata nanga zobela te, tata nanga tika nanga na kufa liboso na ye. Hein? Okazi nanga ko tika, yo ndo longa o pa la princesse, o zo bokonzi, longa na nzela nanga yi. Hey! Voilà moto wa suki kakawana. Kufa. Okazi nini? Ozwi, nzela nanga ndoko longa Bongo mata koba na minitso yoko Nako panza mukongo na yo Tia, papa nanga sobela kutu na moni ena note Yo, okatanga nzela Boni boyeko, mbe Kombo nanga ndeya ngwana, mbe Alobi yenda bunda na koi sambu Ah, nani akotika na nasuka motuna nde tunami Me, zamba oyu Kota, longa, pebima Posoko kimi na ndenga kituo kibako timbe la yo Voilà ba guerrier nyoso Ba kende ki avec une même motivation Bazo kende po ba wele la trône na princesse Et voilà princesse na tongo tomonye ye wana Voilà princesse Kitoko Oyo Mibali Bazako Bundela. Princesse Oyo Avenir Ezako Tali sa royauté. Makanisina inso kapaya un jeune homme. Ah, toebili solo malamu. Mokolango landa. Esika princesse atie motema, ayibika ke moto oyo falonga bitumba. Meto yebi ndenge komio. Mon amour. Oh ma princesse. Ponini otinda ki servante azonga na palais royal na message. Oui. Nazaki le logo ta osala na palace. Ozana makambe bele ya kosala mon amour na palace. Tozo bala na kalate. Pe okosala couronner le roi ya mboka oyo. Ozomona. Te ma princesse. Nazomona ngonde ko zoyela ngate. Esengelo mona ngonde ngezo ya. Hein, osende yangai, pe naza ya yo. Hein, tozo bala nate, pe yo okozala le roi. Ya mboka ya umechago. Ah. Esika motema nde zalaka, nzoka tradition lobinde ngwana te. Oh. Nazo sentir. C'est comme ça na mosi mosusu na motema oyo za na bolingo na ye. Olobi bwe po nini ko eza bongo. Nazo sentir kati na ngai. Ke présence na ngai. Ah, c'est comme si hein, ezo salo mabe kutu. Te mo bolingo na ngai. Eza ya solote. Oyo bine na linga kayo. Tela. Ozo sala ka asamble ozo kosa ngai. Te, eza ka ke nazo banga. Ozo banga nini? Nazo banga ke avenir na biso. Avenir. Et le mot na kati nangezo lo baki. Toko ka jamais ko vanda ensemble. Toko za l'ensemble. Oyebi ke bolingwe longa kande nyonso. Tela, nasina lingi yo deja. Yo olingi nga ipe. Me, tozo bala na oyebi yango. Pe yo kozala couronner le roi. Ya mboka ya umechago. Siko ngai na kozala couronner. Ta reine hein ya kako ah bandeko nani akokabola oyo mitema isangani boy et la puissance ya bolingo pouvoir ya bolingo yango ndeko kata makambo
Soki bolingo sala kama kamba minene bande ko bolingo ko kiko sala capable ko ko sa tradition toté. Wane ka kiloko tikali. Oh mon amour, pona yo na komi mongamba. Oh ma princesse, na konike la carte li papa. Mon amour bali keba po batu msoso ba lobi boy babani ko beta masolo. Alors que bolingo ba te fande ki ngango na kimia. Soka pouvoir ya bokonzi ndeze e komi mal placé pour ba continuer ba vivre pe ensemble. Po na tango yo mibali bilombe baza na zamba. Ba koti bokila po ba balukana na kolonga akoma mobali ya princesse. Masolo e bongwani. Hey ya kotelema aza ko kanisa. Ah, parfois ça n'a pas plan ailleurs. Parfois ça boule que non. Ba sauter tradition na mibeko, ba créer kaka occasion pour ya mona moto na ya motema. Princesse Abimi, akei ake wapi? Bala moko tota la pe mona mobali. Azolo kansela ko bimela. Kiti sa motema ma princesse. Aokoka te nako te nazo kende ko bikisa ye nako kokate olingo lo bandeni okobikisa ndenge nini na rappeler yo ke ngai pe nazali la seule princesse ya mboka umechagu pe esengeli nga pe na kende na bikisa trone ya tata na ngai o yakufi na kadesi ezali po na bolingo te mezali po na trone ya tata na yo loba malamu. Princesse a lobi pona bolingonde yepe sengeli akende. Bandeko basi boni babunda pona bolingo na bango. Alors que sans ya bolingo zaka pona moto nyonso. Ma princesse, s'il te plaît, tikala na yoko kende te. Ngozi yepa kozonga na ye. Bon, soki ozanga presence na nga loba. Oui, na kozanga presence na yo. Mais na lingi kaka oza la vivante, okufa pete, oza pe potate. Na ebi zamba wana malamu. Tala, banyama zamba baza kuna ya mabe. Pe, komba eza sangla na kata zamba. Nalobia, tika, koloba mingi te. Webi, soki bote, ezali memobali azolu langote, tina nangonini. Tangu, bato, bazo honore bote angote. Eza na tina pete, nga na zo kende pe na zo zonga. Eso ki na kufi, na kukufa nesengo. Parce que na zo kende kuna. Po na boto la teme na zwa ilo kweza na droa na ngayi. Eza li bongo po na bate la kombo tata na ngayi. Oebi, eza lango ide mabete? Omone ngote? Kole late ko. Si te ple, kole late na kozonga. Ba ndeko likambo yo ekomi bitumba ya bolingo. Bandeko na bakonzi na famille royale na likamba motema ezaka likamba ba sentimente. Moto apekisa ete ye wana kei. Ya solo bandeko mwasi soki alingi bo pekisa ete. Princesse a l'obité que non, a boy ki princesse, a lingi na ki princesse, mais bien pe boti ke lebo lingo na ye. Eko suka wapi. E komi revêtement de puissance, po makambongo ba leke la banzeloy. A kolate nguya ya molili, pe nguya oyo. Nguya oyo ya banganga, nguya oyo ya molimo. Nguya oyo komemeye na zamba. Bandeko. A kende ko biki sa moto moko. Tolo bamalamu, azoko sama o trone ya tata, trone ya tata te. Royauté pete, bokonzi pete, akende kobiki sa bolingo moko. Eze wani pa bandi mosala na ye. Alobi yoko kende, okozonga, okolonga.
Revêtement de puissance pour la princesse Oya Keko Luka Bolingo. Ah, bandeko, likambakoka moi. Alors que sa princesse Oyo Basi Mingi Baso Luka Bakoma, Yati Kiki Bokonzi, Akoti Zamba, Alobi Bolingoleki, Motuya. Ikem le dragon. Oh, bandeko, motona motasa na raison na yazo luka bunda. Oh, yazo bunde la kiti abokonzi abunda. Oh, yazo bunde la bolingo abunda. Oh, yazo bunde la princesse abunda. Alobi ngai na kozonga simate. Eloko na zo luka ngai pe na kozwa yango. Yo nani? Yo nde nani? Laki selongi na yona mwona yo sikoyo. Ozo banga nga inde? Nga inde la princesse ya mboka mwete agu. Nalobi, laki selongi na yo? Ah, yo nde? Oyo kakate? Omona kate? Nako laki sayo? Abenda tolo tolo. Bien armé, oye ko ya iya. Suka na mwa bimi. Abangi teko? Laki selongi na yo? Atali yeye yoko ebonga la kisite e auti wapio alingi ninyo as se rappeler amoni mokolomo kasaki na palais royal na longola yango bazo servir ye comme naturel pa botema na lokumu wana me eloko ni ne sali ke azonga na makanisi mokolango peto landa ba servante bazo défiler. Bazo servir la princesse. Mon copé aye. Ma princesse. Oui. Chika, tu n'y pas na yo. Alobi, wana eko calme, attention na yo. Yebisaye na zana posa goliate. Te, ozana posa nango. Nalobi, ya. Yebisaye. Hey! Ma yeko ina lokolo ya princesse. Limbisanga. Neselon na kote princesse. Koma osti. Limbisanga princesse, pardon. Limbisanga princesse. Neselon na kote. Kamata! Koma osti. Bazambe ya mabele oyo ba frappe yo. Okufa tako kufa. Koma sa, si maloboko. Koma osti. Limbi sanga princess. Naselongo na kote princess. Alors, longwa siko na misu nangayi. Makambo yon soka, princess akanisi ine servante. Servante oyo abimelie na zamba. Ah bon? Tolanda. Eh, pardon, gozina lobi kole la teko. Et si nango te yope, oh, ti wapiko, oh. Oh, obosa na makamumbala mokote. Iye? Mokolango tala princesse asa derange. Simonango mwana mwasa ki mimbangu. Eh, zonga wako, zonga wako. Eh, tika ya kende. Tika ya bima kende. Yoka. Papa nanga somba kaye, nabilo kwa cher. Apesa kaye bele, yangona ya tika lika ka servant nangayi. Menande nga na yebi, azana fami awata kende koluka. Ma princess, tala, fongola oye bomba magi kupona mokondi na shambo na ye, ebungi na kanisi yi mtazana ngo. Zela nanu. Ah, namoni, oh, ile kekete namona ki fongola wana. Te, eza susute yenda kena ngo. Guard! Guard! Bino bo landa ye. Bo landa ye bo kangayi sikoy. To the suite. Ce qui vous yete, vous avez payé à votre pète dans le palais royal. Ah, mokolo oyo akimaka. Servante abimaka na fongo la oyo ya coffre fort. Coffre fort et bombi ma solo ya royauté. Bande ko ba landa mwana mwasi. Voilà, nzoka domestique na palais royal a bombi ma solo. Fongo la wana yangonde bazolu kalelo. Akotaka na zamba, suka nango tolanda. A komi quelque part, a fongoli. Tango a fongoli. Fongola yangwana, ameli yango. A koti zamba. Eh, nazo monete, meto ki neto soit. Tala, oyebi nzela oyoko, ezena zamba moko boye toko kota, nzela zamba oba kota yangote. Soki toke ito rozonga jamais vivant. Ba zambe, bako kwa, nabia,
Nabe ngala kokota kuna lelo ngala kokota etali yo soko kokota kuna nzela na bakota kangote yango batu mwindo traditionnel mibeko ya bokoko likambo nini ko ah boende makambango za aka mokolo wana oui alors wapiye eh limbisa process eh tozuyete tolingeto kanga yimba la moko akoti na zamba monene ya uche yagu ibongo fongola Amélie Fongola, princesse Amélie Ango. Hein? What? Qu'est-ce que c'est? Lelo Bakutani. Yeah. Oui. Ezandengai. Yonde, moi na ma bé. Ya tata malamu. Yosikoyo. Olingaki, papa no kufa malamu. Na lingite quand même hôtel maona oba na kofinga princesse ya mboka imechiago. Ah bon? Kanga monoko na yo. Nakata zamba oyo. Princesse Awazate, oyebi? It should be any. Soit, moko rosalate, ou soit, loba kengande princesse. Namoni, osa kwa vie position nangayi, loko la princesse. Oyebi koza esclave, papa ou akufanga, aza esclave, osaka esclave le atata pe angayi, okotika la kaka esclave nangali bela, naza pe esclave na yote, yo, molimo mabe. Wapi Fongola? Ah bon? Fongola, ozonuka. Yaka, zoyango. Disparu! Akei, akei. Princesse a yebite kenzoka moto simbi Fongola, yepe moto molimo. Ah bon? Et tolo bake princesse a komina deux missions. Mission yako longola, yako lokota Fongola. Pe mission ya kobunde la mobali. Awa na mboka, mama na biso na mawa. Oh mama ningisa moto, mama yoka nanuko. Oza pe na souci ebele boye likambo nini? Eh? Mwana biso eloko babeko leli ete. Na yebi eloko na mona ki na ndoto na ngai. Eloko na mona ki na ndoto na yebi. Kobanga te, eh? Eloko mabeko ela ete. Mwana biso sana kimia. Eh? Yaka. Ta naibe loko na mona ki bandoto nange koma ka realite, eh papa yebi malamu. Eh ba misusu apetie kima. Po bana bakenda zamba bakota libela bazonga te. Eko suka wapi? Voilà ba tata na ba mama ba koma kolela pona nini tozwa ki décision ya kotika mwana ya kota zamba. Ah! Kasi pona bo mengwa mbokati, pona teraba na mbokati. Princesse pe akoti bitumba. Affrontement na la servante o ya memaka Fongola. Nzela ke yeye banite. Oh, agangi nini? Oh! Eh, yeyo te. Mutazolu kanzoka yeyo, akeko retrouver ye. Pene aliwa. Oh, nana sali oboye, nana sali oboye. Désolé, limbisa gai. Est-ce que, ah. Non. Yaka. Tokei. Bandeko. Batu oyo babunda pona bolingo boye. Est-ce que ba mérite bolingo angote? Si, bazo mérite bolingo. Thank the gods. Found you. Na pesi banza me merci lokola na moni yo. Oh ma princesse, je suis désolé. Ngai nde mutuna sala ki erreur na kosa kiyo. Te, okosa ki ngai te. Osaka makasi na ngai. Pe okolonga yeba kokolonga. Na kokokate, na zokokate. Te, ce qui zabo etika, na sina decevoir yo. Te, o decevoir ngai te. Te, zéa na zong sao nandaku. Ah. Voilà bolingo oyo batu balingi ba kufata esika moko. Balingi liwa ekuta bangwa te esika moko. Na zana pouvoir spirituel te natango yongo ya nange sili. Ye, nini tikali? Ah bon? Et tolo bakobo ni c'est la mort? Tolo bakoboni akutiye amonye simaliwande ye.
Eh? Gozier? Gozier? Gozier zolo bate, Gozier? Gozier akufi? Eh, mobembo mobimba mwasi asali. Mobembo oye memieti na zamba. Atali badanjete. Oh, Gozier, otiki ngayi. Ebonga venir na biso za wapi? Oh, bazambe ya mabele oyo. Oh, bazambe ya mabele na biso. Ah bon, princesse Aleli. Donc tolo bake, a quelle mission oye komi impossible pe sanga li futi? Eko suka wapi? Mokolango landa. Eh, tolo bako boni. Voilà. Tata na biso la moki. Et oh, c'est une autre réalité. Est-ce que c'est un cambo solo? Mba non. Té. Non, jamais. Nakanisi. Et c'est ngena ke ne komona eze wani na makamboy. Wewe. Et sengeli na sala yango pelo na lombango. Na kende mbango na mona eze wani. Alobi, likamboyo, alobi zandoto te, sirma amona ba oe bazana mayele bele. Loko la pe moto moindo kondima pe na tradisyon etinda kaena nganga, babenga eze wani. Akoma ayoka. Bongo totala nine kwaena sima. Okoro. Ah, papa nanga boyoke wapi? Ah, papa, esengena mona eze wani. Eze wani, likambo zali? Na sepelite na ndenge nazo mona kati na ngai. Nazo mona c'est comme si ezane loko moko na comprendre te yango na kiko tuna yi. Okoro moninga na ngai. Tala, kaka yote mutu osa na confusion awo. Hein? Mboka mobimba ko toza na confusion. Tala. Toza agité po ba tension mati likolo. Ono asangisi ba pakanyo sokuna na Palais Royal. Hein? Et comme na banivoy? Et bon, et comme une ni? Yango na zolo bela awa. Siko to sa nini? Tokei, tokende, tokei ko. Nzela ya eze wani e katisi. Alobi ono wa bengi si bampaka. Voilà. Mboka iza ko ningana. My fellow elder. Bino bampaka oyo ya mboka na biso na pesi bino mbote. Afo di, na zene sengote. Preses nabiso alandi ba guerrier wana nakata zamba. Kino siko etuebi kondisyona ete. Basi nakata mboka bazole labana na bango mibali bakufi. Tela siko yu bapaka toko sala nini yei. Bo, ta ongape na zaki na nzela na ngayi. Na kende komona eze wani. Avanke namona itie awo. Siko ta unamoni ye a informenga keno awa toza na reunion. Na kanisi. Bon, t'as un peu coquille, biso. Donc, n'est pas Ezewani, Aloba. Oui. Yes. C'est le temps, il n'y a pas Aloba, c'est quoi? A quand même, on a côté mon laï. Mais, mon problème, c'est ça, ouais. Ezewani, a coco, coco, sa biso. Parce que, oui, bien que moi, n'ai pas moi, 16 ans, à 4 bitumboy. Parfois, coco, c'est des biso. Dé. Ou bien, Gélia, ça, quand même, on a été. N'a qu'un ici. Et c'est un gars qui a consulté. Toi, tu es là. Tu es là. Tu es là. Tu es là. Surtout, princesse. Ah. Parfois, c'est bon. Hein. Lika Mbote. C'est bon. Je ne sais pas. Je ne sais pas. À suivre prochainement. Quatrième partie. Et le Belabiso. Solo Bato Oyo Bakoti Zamba. Souka Nabango Zawa Pie. À suivre prochainement.